Alléluia. Amen, amen. Tobeteli Yesu maboko makasi na milolo. Solo na poko Alléluia zali nzambe. Solo ende amérité na yango. Na kombo na Yesu Mesia. Na bisika nyonso, na ndaku nyonso tango keyo koti, ezalaka swat na règlement moko okuta na kati ya ndaku wana. Ezalaka swat na mot d'ordre mo ezalaka kati ya ndaku wana. Oyo tango yefu ba biso ke mo na ndaku oyo, bakota ndaku 18h. Soki au-delà de 18h, au côté sous-té. Donc, qui veut dire quoi? Ayo motoye awa mbala liboso dans la physique. Alingi juste na rappeler le komoko. Na ebiso le komoko. Verset de base autozolo ba nebisika oyo. Ça Jérémie le chapitre 7, le verset 23. Encore répétant sous l'élo. Et le bina biso na kombo na Yesu. Mais voici l'ordre que je leur donné. Écoutez ma voix et je serai votre Dieu. Et vous serez mon peuple. Marchez dans toutes les voies que je vous prescris, afin que vous soyez heureux. Amen, amen. Dans cet lieu, il faut tout retenir Elokomoko, l'ordre. Il faut tout retenir Elokomoko, l'ordre. Maman, papa, l'ordre est Eloko Sakanangote. Ce qui président de l'État n'a pas fait ordre na bisika oyo. Alors bien, dans 48 heures, tous les Congolais vont quitter l'État. N'a pas résisté. N'a pas résisté. Si qu'on sait qu'il nzamba zope sabiso ordre, azolo benabiso pour nabisika oyo. Le lenge ya ko se présenter, le lenge ya ko bitia, le lenge ya ko loba. Pour to ko yima na ordre wana. L'ordre ezali obéissance kat nabiso batu. L'ordre ezali humilité. Pour muto ba pesi meeting de sengi ayoka asalela. Tango tozoya awa, toyeba nana zali papa, nana zali mama, nana zali mwana. Eloko wana na musala nzambe esungaka makasi. Soki toyebi eloko wana tokotambola na force ya makasi. Pourquoi tango Samuel akaki voix ezobenga ye 3 fois akenda ko tout n'est pas sacrificateur? Parce que zalaki na maître moko na kati ya temple. Esengaki tout na ki bazobenga ngai. Na azobenga ngai. Papa ezayo alobi ngati. Deuxième tour ezayo alobi ngati. Troisième tour habité. So babengi et pas nzambe ba me voici. Dès to zalaka awa to zana bato to kuti lokola papa lokola yaya kati na molimo. Soki nzambe a classé ba ange na ba archange. Qui veut dire quoi? Il y a un peu différence mon na kati wana. O baza supérieur o baza na si. Na ta parole de Dieu. Tango moté azotea, tango moté azoloba, yo linga oyoka. Nzambe azolobela ngai nini na part na ngai. Ato moni message yango donc ekota le réseau kota te. Yo sono vexé wana. Vexé ba pesi par rapport na ngai. Lokola nga Paul azolobela ngani. Na bungusaki armeni. Na bungusaki lokoni kati na ngai. Kota na profondeur ya vexé wana. O mona ke oui ozana pa mbona kati wana. Balobi malamu a to bondela. To ebisa nzambe. To zonga na chemin na ye. Notali musozo bondela a. Tika bondela lokola bondela kaka. Mais azobosana. Nzamba lobaka ba manière rebelle. Alobaka ba sens rebelle. Ne pense pas que prophétie à malamu ezaka webisi oka papa ke baliweza liboso. Non. Prophétie excellence est dans la parole de Dieu. Ce qui ozo piétiner maloba na nzambe. Peu importe ya moto nzamba rotele misala bisika oyo. Azala mwana 12 ans. Azala mwana 5 ans. Yo fongola mato yoka. Nzamba zwe bisoni. Parce que moto akobika te na lipa oyo sa maboko ya moto. Mais c'est na maloba oyo zo bimana monoko na nzambe. Le peuple de Dieu, il faut tout s'attacher trop biso basala nzambe na maloba na nzambe. Ezala partage na biso. Zonga na piété, balobi justice. Balobi parole de paix. Et ça là nga pasi. Papa nzamba pambola yo. Et ça là nga pasi. Et ça linga pasi. Parole de paix et ça linga pasi. Et ça na batu mingi toza awa. Combien de âmes otobungisa biso ba o? Olinga reproche te. Olinga remarque te. Yo za le Mobutu, dictateur. Donc on lobi etikali ka yango wana. Mutu alinga ka reproche te. Tala. Tomité a kabiso mo père moi ça le savoir hein. Mokolomo na tei na kiti na cher na vai na kiti. Na binzambe mena lobi vini ngali kula cher wana ti. He na songi juste.
Donc, tant que tu commis na point la parole de paix, avant de dire, mais où est-ce que tu as dit? Ndé zakangako? Ndé zakangai? Yo malobo bimisaka na monoko. Même message pe saka. Et ça, le message mususu, et ça te pona koloba. Yo zwa bondela pona yango. Et ça, na mususu kende koloba. La parole de Dieu ou bien la prophétie ne divise pas les gens. Ceux qui ont commis copier sa message, et musuba qui na gauche, musuba qui na droite, mitala malam. Mitala malam. Maloba o eza profond. Maloba o eza profond. Tantôt, pona yo, tantôt monaki yango, tantôt tali a c'est qui noté. Et ça là qui n'a pas. Et ça là qui n'a pas. Nganzamba alobela nga mingi na kati ya parole. Alobela nga direct na kati ya parole. Alobi mingi na kati na bisika oyo. Na 19 minutes alobi awa. Mais alobi mingi. Na zui pa na nga ebele. Mama toza awa, papa toza awa pona ordre. Tolingi toza na évangile moko eza différent. Tango moninga azokenda libulu, otika moninga na simba yango. Faut apprendre à koyoka conseil. Je insiste, il y a des mamans ici, il y a des papas ici. Même David, azalaki jeune, il bosoa Saoul. Azalaki jeune, il bosoa Bayanae. Mais l'écoute, c'est très important. La voix, c'est l'écoute de Dieu. Tango zoyo kanzambe za malamu. Abito tambola na kati ya bavoa na ye. Foni yoko tambola nango. Yo monaki David telema. Alors ba yo Saoul sakana ngai. Na makasi lo bien ngote. Non. Alors ça c'était un oint de l'Éternel. Faites très attention de juger les serviteurs de Dieu. Faites très attention. Il y a qu'à minimiser le respect est très important. Nazo beta sete. Nazo beta sete. To kabonaka awa. Nous sommes aux États-Unis, nous sommes au Canada, nous sommes en Europe. Mais kuna, to koye bana azalaki ya solo. To koye bakango un jour. Na yo te ya te. Na yeka ko rappeler pour apesi biso maloba. Na yeka ko rappeler. Pour mbasi moko yo bité depuis na yoka ngapela ke roba yanga ite. Ici il y a l'ordre. Tika mutu na mutu akende na façon nzamba zo mimela ye. Na sepeli na lolenga teli awa. Akena nzela o nzamba otambisa ye. Akopie mutu te, atali mutu te, abimisi eza kati na ye. Bimisa o eza na kati na yo. Ezala eza na erreur, ezala eza na faute. Batu bazoka nde ba oyeba yango. Yo te mutu koyeba yango. So komi koluka o satisfaire batu ka ndenga lobi wana. Robunga nzela nzambe. Alors, bien, Ephésiens 5, le verset 1er. Devenez donc les imitateurs de Dieu. À l'exemple de Christ, dans le deuxième verset. Osez suivre l'exemple de Nani. Christ azalaki tétité. Christ azalaki jeune, moko azalaki obéissant. Même pour apporter un sacrificateur conseil. Même pour sakola. Avant que ça liboso andimino ya yo. Ayo kiyo nani. Après expliquer yo. Oh lobby, eza bongo, mais na yebisi yo talaboy, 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 talaboy. Tango ba yebisi la femme a commettre qui adultère. Et c'est là qui normal, na loi Moïse faut que bon, il faut que lapider. Tant ba ko tout na vina ndima ka boya kité. Mais ayebisi bango. Oya yebi na kati na ye. Asala kalisumu te. Azwa libanga abamba ye. Bible lobi conscience ka wa lobi a. Tango mutako saga, conscience nde e reprochera mutu. Okosi. Conscience ya batu wana oya tali ngai na yiba lobi nga na saki avortement lobi nga na kosa lobi nga na buka lukuta nga na bomaki lobi mutu na mutu bakimi moi ça tikali ye moko na sepela ki na parole oyo bisika na comprendre la parole de paix. Christ a bisi moi si abinga na condamné oti pe na sambisi oti pe na juge oti mais na bisi yo masumu ne limbisami kende osumu kalisusu te. Est-ce que Christ a détruit qui motema moi si wana? Maman nangai, tika ko négliger loko ezakati na yo. Mitia na chemin na yo. Tambola nzamba yo tambwisa yo. Nzamba lobi kende kende sala osali. Awa toza awa lelo yo kiye. Loipe koza tourna yo. Loipe koza tourna yo. Baloba na biso na école bana o bakanaka. Ndenge atanga kibongo ngamuko na koleka liboso. Façon na kotanga au sentir. Oh, comme après kuna mukolo na yo pe otanga na bien. Mais tellement au kanaki, au comme le misa tubwe. Alors banino.
toute chose autokanaka autozaka soifé nango makasi et restera raté. C'est pour ça le but que soko linge loko makasi koleka ngai. Dieu est capable car ande toza awa so tozoyoka l'ordre na été toyoka voix na été akoboma nyonso pembeni na yo ozonga na nzela. Il est capable akolinga te mosala oyo apesi yo yo stoppe yango yokanga yango mpo na bato to mpo na mwana to mpo na mwasi to mpo na nzala to mpo na mosala Nzambe akoboma yango. C'est pour cela asalaki yango epa Job ezalaki te ke atantaki Job ezalaki parce que Satan alobaki azokumisa yo parce que opesa ye bozwi azokumisa yo parce que opesa ye bana tellement ke atikali Nzambe abinga na yebi Job aza moto moko na époque na ye oyo apesi masumu mokolo oyo aza intègre ntango aekartaki yango Job akobaki na pied tozwi awa togarde totambola na ordre totosa Nzambe wana eza très important. Yeba oswana nani ozo répondre nani langage oyo contacte l'école po bayeba oza mwana mayele bayeba yango na maloba na classe po bayeba ke oza mwana mayele kaka ntango ozoloba watanga tala accent français na ye ya makasi tala anglais na ye oza moto te langage na biso identifiera biso mbala moko dans toutes ces choses wana ebimi na oyo tikoloba na pokwa lelo oyo Nzambe a utilisé parole de paix esalinga pasi na perdre mama moko akomaka l'un des sponsors anda kosponsoriser ministère wana aza nango likolo ya langage tellement amene elekaka mingi ekomaka mpe namoni lokola ngai na ngai moko mosu na bimisaka terme moko ya moke papa yebi lisomo na ebetelaka ye mpasi na oka na kati na ngai nkoma ebi mpo nenga solution te sepona bi Nzambe atilizako ya solo alobelako ya solo langage no olobelanga mokolo moko olekisa ya niveau olekisa ya niveau papa nayebi so yango te etikala yenga tashe me namona soki eloko moko nakoma ta nati nde ba prédication zolanda yango nasuka amen bonjour soki nazalaki so moto ateti alongwa yaka sika ile aza mondimi na mikitisaki nabukaki nayesa papa nasenga mama na pardon nabengai boye nayebi mama limbisa ngai yo oza mama ngai naza mwana epa nao malgré ministère naza nango soki Christ mara ayebisi ye sala miracle pourquoi po azalaki mama na ye tala leadership supériorité babotamaka na yango oyo aza liboso na yo il faut koyeba surtout bato okuti na bilanga il faut koyeba ndeni ya korespecte ndako oyo olalaka te eza mpasi oyo bisika etangaka il faut apprendre mara bisi Christ imposé Christ akoki abengi ye femme nini oyo eza entre ngai na yo me na kati ya obesite azongaki azaka mama asali nazopesa conseil po tokutana awa il y a des temps Nzambe anda komatisa biso na niveau moko makasi so tozotambola na ordre te wanda omeka na biso tokozwa monde ezango tokokotisa yango awa esa no vérité la prophétie ya makambo eza futur ya lobi to ekoma après awa to tu prépares déjà à conséquent na biloko nyonso apprends déjà ko supporter accès un frère ya sœur na bisika oyo omoni aza na faute okende kotonga ete plus na beti c'était oyo akosala yango monoko wana ekogumbama ye na répété omoni frère na erreur landa ye mopanzi pe conseil eya te mpona osépare mutu toli eya kotonga te toli eza murmure te toli ezo aide mutu obendi mutu andeko na ngai eloko olobaki wana eloko ebisa ngai na me fauta article wana te naza papa epa na yo naza yaya epa na yo ta liboso ya bana wana nde obengenga vraiment eza nango malamu yeba nazokondane yo te naosambisa yo te mpo jusqu'à présent yesu aye kojuge biso te ndeko naosambisa yo te yesu aye kojuge mutu te na ntango oyo la grâce est sur nous aye kojuge mutu te mais apesi biso tant tozonga nde na nzela c'est ça nazobeta sete mpo lobi na ozala awa te mpo ozala awa te bao bakoya na nsima na biso soki otambolaki malamu te batambola ndeni biso nde tozala kola racine na bisika oyo ye moko azalaki graine aboti biso tokomi komata tokende sikoyo so tobandi okende mabe déjà air oyo frère toteya frère wana nini frère toteya ye nini oyo aza kuna toteya ye nini
po azana zèle wana makasi to te nini non le cas Monique yo na papa bo sa chaise de parole bisika oh wana mo sa koliti wana serviteur oh sola to ba swana deko agissement na biso awa na quartier na so de vandaka ndezo pesa biso ba titre na mona babengi mutu pasteur tango apesi mukongo aventurier munene kaka minoro moko ne bengi pasteur pourquoi agissement na yo koloba na yo nzambe utiliser puissamment na poko lelo misusu nayebi ke misusu bamonaki yango moi un peu flou tozalaka wana na balangage ebele toza na doctrine toza na connaissance toza na prophétie toza mpe na révélation soki langage oyo elekaki mpasi fo moko aya mpona éclairci na nzela wana so ocomprendre te oyo mpa koya na troisième position oyo mpa quatrième position mpa koya mpo ocomprendre nini ebimaki na pokwa lelo ndeko na ngai to apprendre ya kotambola na ordre toyoka voi ya nzambe tozala na kati ya piété pokwa lelo na butwa lelo namoni vraiment ça ne va pas na nzambe asali biso ngolu mpo alobi ye nde azali le maître de temps et de circonstances oyo apesi biso awa ye nde apermetaki efortifie nga makasi epesi ngi esengo alobi eloko moko okasi teke charge oyo okenda bamoni okaka ke yo nde ozalaka na nzambe nde ozalaka guerrier nkomoso okende kuna obeti mpe libanda bayebaki balamu ke oyo alobaka esalamaka mais devant Israël ekomaki autre chose munoko oyo alobaka chaque jour mais mokolo wana basi alobaka bokufa bozwa vi molai bokufa bozwa vi molai pourquoi nzambe aza nzambe multisystème mokomoso akoeleve mama akitisi yo nzambe akoapprendre ya kotangisa epa motu nyonso oyo akolinga azwi balamu azotangise na punda ta leson aotangisa motu na punda bundia esimbi te punda ekoloba punda ekolobela nyama alobeli yo punda ekoloba mama tominimize nzambe te totambola na justice eloko ya makasi na ministère na révélé sur leloko oyo soki olingi omata makasi na ministère secret oyo j'ai appris cela nzambe asalanga ngolu apprends de supporter la grâce de l'homme la seule secret yango wana eleki basekret nyonso na ministère ya motu soki oyebi kosupporte grâce à moninga ki ledi ko ayeba oyo aza papa oyo aza leki oyo aza kuna mama oyo nakutaki na œuvre donc ata na moni okende boye nga te nabengaki ye nga te naponaki ye soki na ede na ede mais naseka erreur na ye te naseka fai na ye te c'est ça mosala ya David na Saoul nzambe apambola biso bandeko na ngai totikali na temps ebele